Congo Température TV ekati bango masasamba monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Oza kizengi. Utaliboma. Panzo biloko. Oyebi nini? Ya moto libebe ezala deya egumbama. Soni ya tiango susu elimwe. Napanzi yango. Nakanisi kuza ekwe. Obi nini? Nakanisi ekwe. Nini ekwe? Ela nsenga we. Yo. Nakanisi Na cheke moto liboma no naoka nyonso motu nango mpe ningane. Tolingi osute na famille olongwe. Tolongola kombo na yo na familie ya libuka lupangu kutu kokonta. Wana bilamba nyonso mobimba. Kende, kende, kende. Papa, papa, sécurité. Yo. Mutu mobimba bilamba ni nyonso ya mobimba. Ka a nde pasuka. Ka kote. Papa kutu amza démarche. Papa Kulutu, mannequin, mannequin, mannequin. Démarche ba hirondelle. Faut kizengi kutu papa kutu azoba. Pegeni hapo. Oyebi famille na biso na propriété na bakoma na yo ta mutu na bapede mutu lokola nguba. Mais 500, mais 500. Fola. Fola! Eza 1500 dollars okanisa Ala biloko mike. Oh. Panjaka, ngako ngako na jaka biloko mike. Nabi ezala nani? Wandeko na biso si motu ebouge yo toa na famille ndoza boye omoni ndoza boye na mongongo na na elongi na elateli oa lokola moto auti wese mopangusi bien te. Ekufela lelo bakokunda. Bima bima. Opesa biso mbongo uzwa wapi yo? Tika ye, tika ye. Tika ye. Olongwe na famille. Omoni yango tobengana koloba oki olala epa sentinelle lelo koma mwana sentinelle posa na biso. Et puis za ata kisengi motu eza bien motu lokola likokola mwana. Tika ye. Un nolobe. Na raisonnement même un point moso na tamu na le na le on va point. Soyo lobi un point. Bima bima. Oluka mpe epui motu de eza bien ti boso anyatisi oyokende mwa chiffonne na zolo. Yo moto okokusunga, yo moto okokusunga. Tomonaka baninga bapende abimi mpe boye aye na mwa quelque nga na apede te na mopende bocomprendre nde te. Mopende na basiki osomba. Papa Kulutu nani grand frère nde papa Kulutu ako motombo ya likolo boye. Bongisa ye kasi ne bongisa ye kasi. Ako motombo ya likolo boye totia ye na morgue o corps ekomo obeba o corps ebebi nabi nde azopanza makolo lokwa bible nde obi le sauterelle le sauterelle sautera autour du bourg. Tokozwa solution. Papa Kulutu na kozimba yo mbata ozosimba ye. Nalobi so papa Kulutu afungoli makolo bo azolela mais bota mais bota bino bana mibali bomemenga na mwa mwasi o mwana mobali osalabilo kilo te longwa kuna mobali ata kilo na okoka me komema charge ya papa Kulutu yaka aye kosimba ye konada boni bafiere boye ko okana baventre. Simba ye yo mpo olubaki tokende l'hôpital sikoyo na l'hôpital yango tozokende mbongo eza Obi mbongo eza. Nabai toke hôpital te, nabai tokende ya boye, akufela na nzela mpo na kati kuna. Nada, nada, nada. Yango yo oza na problème ya motu to nini? Bongwana na mbongo hôpital, nabai akufela koto. Mama akufa na ndako, papa leki nzuzi akufaka na ndako, ye mpe akufa suku, nabai akufela kaka na veni boye. Oyebi te ndenge azuta. Yasumba ye, yasumba. Obasimba yo, osumba. Simba ye ko, simba yo bata, nakusipa yo bata. Aza na nini oyo? Kasi toyebi ka aza na tirbo na se na ye. Kende malembe. Nini? Malembe, papa. Nini susu? O molili. Molili. Miso molili. Miso molili. Oloba miso molili, nzenga nde nabongisaka miso. Ntango bapekisako bandungu oyo, oyoka. So miso molili, lata lineti. Olingi mpaka jumopanza makolo. Baninga ero, bandeko na bao baministre, baninga ero, bandeko na bao baministre na biso, imbécile moko tie nde ndeko na biso. Baka mosombe bali ya lokonjo, pesa bango masondobo. Yembaka masondobo. Lisenge, lisenge. Bapesa mosombe bali ya likinya, babaka monjumbu, bapesa bango moponjembo. Papa kutu banzembo na ebende esprit de mort oyema okote na yo, mona mwa mokie, banzembo ebende esprit de mort. Bongo okole bwana. Ah, ngai nakokufa na ngai, ngai te. Okufa te, Nzambe. Mama na ngai masokpa e. Wana mama na mama na yo. Kanga likinja. Yo nde likinja omema soko afa kufa neka. Mama na ngai masokpa e. Papa kutu zela, allo. Na ngai likinja. Allo, ouais, coach Jusno, coach Jusno à Londres, osalisa batampon, tobengaki ye déjà. Papa kutu nde akufi, tokobwaka ekota mort. Akufeli wa? Ebo moto abwaza su. Aza na bomoi, lungwa kuna. Akomi ne kaka penepene ya okata. Ya maladi na ye kutu bimisi te, bongo kaka ya nini oyo? Akomi kuka penepene ya okata, ti tokoma victoire, akufa. Osenga motuka bamema ngai. Osenga motuka bamema ngai. Na yo mpe. Mutuka basi, papa. Parleki yo mpo ozala mayele mingi, tokobeta voiture ya bato bongo. Moto aza te. Ngai moko nasenga. Kakakaka. Ngai moko nasenga. Tika voiture ya bato kuka. Eza ya bato, tokoki kosenga te. Kakakaka. Ye atindaka ozala mokola. Kakakaka. Sentinelle. Ba sentinelle. Adio, adio. Nani? Eh, nani? Alo. Liyanja. Ba sentinelle. Papa, okomi boye nini? Maladi. Ba sentinelle, yo koma na voiture. Eh, ezali ya patron na ye. Ezali yanga moko, mais ezali pene moto asali ngana. Yo satana ara imbécile. Yango asali nini? Asali nini? Na bien. Omoni? Nani? Yaka, yaka, yaka. Papa satana, satana ara imbécile, ta moto abongisi. Yaka. Atiki bato ya bien boye. Siko ngani nazali moto mabe? Oyo. Mais tata asali nini? Nalobi. On est des gros courses, on est gros des moyens à faire. Oyo azali patron na ngai. Oyo nani patron na? Mwana no bando oyene ekomi boye. Yeli. Noki mpe na parfois ezali so lipeka mabeka nsoko oyo. Nalobi, papa, excuse, yo oyebi tokóma déjà familial, malgré tobengana yo, toluba na yo, tokabeli yo mwana na biso ya liboma oyo oza komona oyo lingundu. Eza kotu. Yango nde mutu ekangi ye bongo. Azali na il faut lukende mpidi, tobengaka Abenga ngo na Kikongo. limbundu. Azali na mpidi, il faut tukende l'hôpital. Ezangi mbo. Tala, omoni na vuye, na vuye ezali ya konéglige moto te. Tala, fungola nanu, fungola boshaki ta, fungola. Wana bosi na yo. Nazali te. Papa, les problèmes là, ça consomme Te. de mon côté. Nga nazobi, fungola ye kita, fungola. Okomi Fungola. misaka Kita. bosi boye te, papa, misaka bosi. Fungola ya ya mwana na ngai, kita. O kizengi o liboma na biso. Kita. Jaka. Yaka, yaka, comme naza kobenga yo, yaka. Jaka. Jarka, jarka, kita. Bosi liboma. O moto liboma na biso moya, c'est notre kiol. Yaka, yaka, yaka. Omoni nani? Nada. Liyanza, liyanza. Soki nabengi bino, bozalaki bapatron na nga. Ata nazobenga bino na kombo ezali te. Bomoni mwana oyo bino bonégligeaka, oyo bino bosundulila ngai. Soki omoni naza kotambola na motuka oyo, mwana na nga akomi mboga ndenge azali boye, ezali ye nde moto asali biso. Nde aza bo akoma bien. Ye nde yoka. Azobaolaka miso kwa kizengi. Yo longwana, longwana. Longwana. Kusakana te. Moto abongisa vie ya ngai. Moni ndenge azali awa. Moni ndenge azali awa. Soki lelo omoni mituka ezali ye. Mwana oyo ti bino bobandaki kobwaka ye. Na saki na ye abandaka kolinga kotika te. Ezalaka na 150 000 dollars. Ndenge nasomba lupango ya etage. Ndenge nasombi bandako. Nalobi ke ah Nzambe mpe ayokelaka bato mawa. Nakamata kizengi na ngai wapi ye. Bebe na ngai butu na ngai. Oyo azalaka mwana na bino lelo. Oyebi nga te? Oyebi nga te? Nasala lokola namona nkonto moko bazalaki tundu boye mokolo moko elaki tundu. Oyo yaya na yo ayokaka kaka ngai, oyo yaya na yo apede, oyo yaya na yo apede, oyo tata na yo lianza, tata na yo. Papa nadubi papa ye. Donc mwana oyo ti ndenge azalaka na saki moko abandaka kosimba boye ezalaki na 150 000 dollars. Sikoyo na 150 000 dollars atekela ngango, mais na bolingo boza nango kamata ye, tombola ye, tombola ye, tombola ye. Bongo soki tofandi yango te, tokende na Chaka, chaka, sala nguvu na ngai. Chaka, chaka, sala nguvu na ngai. Tango opesa kizengi confiance kaka loko okati. Congo Température TV ekati bango masasamba. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu.